Ba tata e ba mama kiambote kietu eh? Awe tukolele beto mpe toletezi o nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Mosantu. Tolandi mateyi na biso na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Wana nde bilei na biso ya bomoi bapesi biso, yango nde kobatela biso moi mobimba. Ba programme nionso pe lingomba abongisi biso nionso tolandi malamu. Yango nde tokolanda pe kosalela. Tolanda malako oyo Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani azali nde kopesa biso. Mabondeli tobosana te. Toyebi ete lelo ezali vendredi oyo Tata Molimo Mosantu apesa biso na tina ya beko, kasi na tina ya misala ya makasi oyo ezali na kati na Yeluselemi, yango nde esengelaki beko na biso to mabondeli na biso esika tozali nde kosalela misala bangonga toyebi oyo ya mabondeli ya moi toyebi oyo ya butu mpe toyebi na misala ndenge tolobeli yango botongi na kati na Yeluselemi mpe bisika nyonso oyo lingomba Tata Molimo Mosantu ekei kolona mpe kobokola mpe tobosana te tolanda kaka malako oyo Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani azali kopesa biso. Lobi tolandaki ye ndenge alobelaki. Alolili mingi na ntina ya memorial. Engin ndenge toyebi ete esi ekotaki, malgre machine ezali kasi misala mpe ya mike mike oyo ya biso bato tokosala ezangi te. Tomipesa. Kuna ndenge misala ekosalema eza kosengela mabanga ezala ebele. Tokomatisa esika motuka akoki kozwila yango mpe ndenge ye moko asengelaki yango, operation ya majoute oyo nani topesi te, topesa pamba te ndenge tolobeli yango, mabanga fo ezala ebele kuna mpe na mabanga oyo mpe basalaka kuna esengeli biloko mosusu ya kosomba. Nyonso wana ezali kotala ete makasi ya Tata Molimo Mosantu na biso bato tolandi mateyi ndenge bawuti koteya biso. Na bolingo na ye, Nkolo Yesu amipesaki, akufaki. Lelo vendredi, babatisaki na ekulusu mpo ete akobikisa milimo na biso. Elongo mpe Papa Simon Kimbangu. Na suka ya mateyi baye koloba ete Tata Simon Kimbangu na le 12 octobre 1951 kuna Lubumbashi alongi mpe azongi na Yelusalemi kaka na date wana. Eza boye te eh? Nani oyo lelo aza kotinda biso? Tata Simon Kimbangu eh? Tata Simon Kimbangu tosilisi te esika Papa Simon Kimbangu Kiangani eh? Eza ndenge wana tata moyembisi ya nzembo nzembo ya suka apesi alobi ete na bolingo ya Nkolo Yesu akufaki na ekulusu. Deuxième couplet eye kosenga likambo. Papa dirigeant aza wapi ya kopesa biso deuxième couplet wana ya nzembo oyo bauti koyemba ya suka. Kimbanguisme oye! Tozali bana ya mapamboli pamba te manso bazali koteya biso baza koyebisa biso Tata Nzambe, Nkolo Yesu, Papa Simon Kimbangu babombami biso te pamba te na ba nzembo esi baloba yango si baloba yango yango ntina ezalaka etele likambo nionso oyo milulu na biso nionso ya lingomba to tongo nionso na mateyi bakoyembelaka biso ba nzembo ba nzembo wana eteyaka lisusu mbala mibale yango papa Maswangi topesi yo nzela. Merci papa. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, toyembaki premier couplet na, na temple. Deuxième couplet ezali koloba boye. E tata nkundi kuzulu talentisanize tovanza empasi ziwokelanga kutusisi kutuko. E tata kundi kuzulu talentisanize tovanza empasi ziwokelanga kutusisi kutuko. Refrain votulembiwa mfundusu yena munankanu myao sotunata yandiosinga kutuyuvuzula mpe votulembiwa mfundusu yena munankanu myao sotunata yandiosinga kutuyuvuzula mpe. Troisième couplet. Vokuzulu tutombo kanga ziule mielo miamba nzampa ingimbila to imbilanga munankanu vulozi. Vokuzulu tutombo kanga ziule mielo miamba nzampa ingimbila to yimbilanga munankanu vulozi. Votulembiwa fundusu yena munankanu myao sotunata yandiosinga kutuyuvuzula mpe votulembiwa fundusu yena munankanu myao sotunata yandiosinga kutuyuvuzula mpe. Na deuxième couplet na lingala elobi nini? Deuxième couplet yembaka ba couplet nyonso. Na lingala nzembo elobi boye. Na bolingo na yo nkolo omipesaki na liwa na tina ya kobikisa milimo na biso makila mayo masopanaki. Refrain soki toboyi koyoka matei oyo bazali koteya biso kosambisama ezali na bangambu nyonso oyo toza komema tokotunama. Tozongeli soki toboyi koyoka matei oyo bazali koteya biso kosambisama ezali na bangambu nyonso oyo tozokomema tokotunama. Deuxième couplet. E tata nzambe na likolo tala mimekano na biso awa na mokili pasi eleki biso kotika biso te. E tata nzambe na likolo tala mimekano na biso awa na mokili pasi elekeli biso kotika biso te. Merci. Na esika wana nde ye aye koloba na komekana. Komekana wana elingi koloba nini? Tobaka tema. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu, komekama na français tolobi tentation. Ezali moto azali ya kobongama mpona kolanda likambo ya tata nzambe, me okomona moto mosusu aye kobetisa ye mabaku soki azali ya kobongama te apengwi. Na sens oyo biso tosalelaka nsinsani ezalaka pe kobendana, wana ezali nde masano. Donc ndenge olobeli yango Na se wana, ye aye koloba ete bitumba nyonso oyo ezali komona na mokili na ntina na komekana, komekama mpe na kati na lingomba ezali. Ingeta papa, meme na Bible ezali papa. Meme na Bible ezali. Ingeta Loba papa. yango kasi. Na Bible toyebi histoire ya Job na chapitre 1 verset 6. Reference lisusu kaka na Job chapitre 2 verset 6 ti na 8. Kuna Tata Nzambe avandaki ndenge atambolaka mpo na kotala mokili, amoni ba anges baye. Na kati ya ba anges bayaki, ange moko azalaka na mapapu motoba. Mibale ya liboso likolo ezali mpo na kozipa elongi, mibale mosusu na sima ezalaka mpo na kozipa matambe ya makolo. Oyo mosusu mibale ya katikati ezali mpo na kokumisa Tata Nzambe, kopupola ye, koloba, Ozali mosantu, ozali mosantu, ozali mosantu. Na kati ya ba anges wana, tango Tata Nzambe atali, malgre balataki mapapu mitoba, motoba bango nyonso, pe bazalaki na uniforme elateli ndenge moko, mais Nzambe akoki kobosana bana na ye te, aye kotala amoni ete moko malgre alati ndenge moko na bango mais azali ange na ye te. Azalaki Satana. Baza na kati na lingomba to bazali te? Bazali papa. Bazali. A s'infiltrer na kati ya ba anges ya Tata Nzambe, nzoka nde ange ya Lucifer ye moko penza Satana. Tata Nzambe atuni ye alobi mais yo owuti wapi? Mbala moko a se retirer, abandi ko discuter na Tata Nzambe. Alobi nakendaki kotambola kotala mokili, Tata Nzambe atuni ye, Kuna nazalaka na mwana na ngai ya kitoko oyo ayokelaka ngai penza, asalelaka ngai na motema moko, kombo na ye Job, est-ce que okutani na ye te? Nde Satana abandi ko discuter, alobi, Ah, ozokumisa ye pamba, papa. Soki opesaki ye kimvuama te na biloko nyonso ndenge azali na kimia, mbele atosaka yo te. Tata Nzambe alobi, Te, Job ako decevoir ngai te, soki olobi ndenge wana oza kokosa. Satana alobi, Pesa ngai nzela nameka, okomona ndenge akofinga yo mpe ndenge akokweya. Komekama nde yango wana. Tata Nzambe alobi, Kende, sala ndenge olobi, mais kosimba molimo na ye te. Nde yango Tata Nzambe apesaki nzela, Satan akeyi komeka Job. Tango amekaki ye, eyelaki ye du coup na ba meme 7000, Ba, bangombe 7000, bampunda 7000, bana na ye sept, bango nyonso esalamaki le meme jour, bakufi bango nyonso mbala moko. Oyo ayaki liboso apesi rapport, asilisi nano te, mosusu aye, asilisi te, mosusu aye, mutu na mutu na mosala azalaki kosala. Ya suka nde ayaki koloba, mur ya ndako ekweyeli bana na yo kuna na fete, bango nyonso sambo bakufi. Nde Job atali, alobi, Te, oyo Satan moto asali, nayaki maboko pamba, nakozonga pe maboko pamba. Nde kolonga alongaki ezalaki mpo na likambo wana. Mwa moke yango wana, papa. Merci papa Katembo, okoki kozonga na Merci, Nzambe na Kimbanguisme ngai. oye! Tolandi to tolandi te? Papa Maswangi. Na suka ye alobi nini? Na moto akosambisa biso? Ye moko Nkolo Yesu. Oh, ça va. Papa Simon, pardon. Papa Simon ngo nani lelo oyo? Oyo? Papa Simon Kimangiangani, eh? Banzembo nyonso esi epesama na yango. Nani lelo oyo aza kotinda biso? Papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango tango ye azali kotinda biso ndenge nzembo elobi, totindama ndenge ye moko alingeli yango, ndenge aza kotinda biso. Soko osali le contraire, toyoki ndenge Papa Katembo auti koloba awa. Ye moko pe na nzembo alobi ete kotinda ye aza kotinda biso na suka tokosambisama. Akotuna biso, mosala oyo natindaki yo, osalaki yango malamu to osalaki yango malamu te? Misala nini le aza kotinda biso? Tonga lelo, lobaki ntsinsani. Ntsinsani tokozalaka na tongo nyonso. Ya mike mike wana ezala 500 francs, nyonso kaka okoki, opesi. Ezala mbongo ya Brazza, ezala mbongo ya Angola, nyonso opesi. Mais ba misusu okomona oza na yango kasi okangi no motema, olobi ete ah, soki napesi yango, ah, pasteur kaka moto akolia yango. Elobamaka, mais ye atindi. Yo pesa. Soki pasteur amemi yango na nzela mosusu, ah, wana mokumba na ye. Yo pesa. Ah, nsima ya nsinsani tokoti na misala. Yo olobi ete ah, l'essentiel tokotia mwa 500 francs nazalaki nango, nake na nga na misala na ngai moko. Ye moko atindi yo mosala, kasi oke na oyo ya yo moko. Wana otindami na misala nyonso ya mike mike ndenge aza kotinda biso, wana nde motuna ekoya epai na biso. Ah, memorial ezali, botindila nga mazuti. Yo olobi ah, asi totindaki, ah, ah, ata totindi na biso te, oyo totinda kala, l'essentiel ekenda. Mais oyo ye atindi sikoyo, oyo asengi yo sikoyo nde yango azali kotala. Eza boye te, eza ndenge wana. Yango biso na lingomba ya Tata Molimo Mosantu tozali bana ya mapamboli. Ye moko Tata Molimo Mosantu azali kotambusa biso, atiki mwana moko te. Tongo soki etani, ndenge Papa Mfuma Mbanza, Papa Dalunga azalaka, tongo etani ayebi ete mondimi nyonso, mwana nyonso il faut azala na devoir ya kosala. Mwana classe ake na classe, oyo moto okendeke bilanga oke bilanga, yo moto osalaka surveillance oke na poste na yo, nyonso wana botosi. Soki otosi te, ah, wana tozwami problème pa Tata Molimo Mosantu. Yango tozala makasi na kotindama na Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani ndenge azali kotinda biso. Sika soki tosilisi, tozali na ntinsani ya batata na bamama ndenge tozali kolobela yango mwa meya wana, yango moto eza kosalisa biso bosombi majoute awa na kati na Nkamba. Totala te oyo asengi biso ya ebele, me oyo ya tongo ekozangaka te. Kosala te ke a ndenge asengaki si topesaki na tonga lelo ekokende susu wapi? E makambo eza ebele, mwa sukali mpe eza kaka wana. Yango na tongo ya lelo tosilisi boye kokombwa Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Amen.